Tombola maboko na obanda ko kumisa zambe pona privilege apesio komona sanza ya sika. Banda ko pambola ye ezana nguyana yote, ezana makasi na ngai te. Ezana nguyana yote, ezana makasi na yote, ezana ngolu ya zambe. Ezana ngolu ya zambe. Oleki na sanza oyo eleki oza kokoti na sanza mututsu ya sika. Pambola ye kumisa ye. Kumisa ye pambola ye neto na ye. Yebisa ye merci. Mobate limalamu merci. Ibabo shanda baraba. Merci. Merci. Mabo shide beregedos. Merci mon Dieu, mon roi. Merci. Mabo shige beregedo boko sombrodia. Mambro stalia mazuza badedos. Yeso zoprodik pargato sondo shadi. Merci pour la fidélité na yo. Merci. Mabo shende keli babo shuda barakatos. Aramasengele bobo sonto poria la mashuzaya. Merci Jésus. Ikapora mashanda bayato bokoria la. Au nom de Jésus. Papa, nous te remercions. Tolobi, merci 1 million de fois. To katisi na sanza yasika. Merci parce que oza mo bateli malam. Merci lolenge o merci pona lolenge o bateli biso. Lelo to telemi na présence na yo na tongo ya mukolo ya liboso na sanza oyo. To ye ko lobela sanza oyo. Maloba nyonso elata nzoto. Na kombo na Yesu Masia. Depuis au pesi Adam Unguya Maloba apesa kombo na banyama depuis mukolo wana tilelo kombo apesaki na monoko nyonso etikali bongo lelo biso pe toye kopesa kombo etoye kolobela sanza oyo parce que eloko nyonso esana matoyi ya koyoka yango toye na tongo lelo tikete sanza oyo maloba tozo pesa ye elata nzoto. Elata nzoto na kombo na Yesu. Merci mon Dieu mon roi. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tosameli. Amen. Na linki to vanda muke. Alléluia. Tozo tanga na Juge chapitre 9. Juge. Masuza parata gabaya. To witi na sanza ya visitation mystérieuse. Na linki na iza yoke makambo ise salami. La Bible dit Dengue alobi na Abakouk fidèle au poste alobi je m'attendrai. Je me fais quoi? Jusqu'à ce que soki Zambia se alobi soki maloba isi ebimi yeba ke coûte que coûte et kokokisama na vie na yo. Ata olobi to wuti sanza ya visitation mystérieuse mais yeba ke maloba isi lati nzoto. Avant 2017 oyo eleka mbule alpha et omega maloba wana ekomona alpha ekomona pe omega na vina yo. Est-ce que vous comprenez makamna zoloba? Laisse-moi to yamba musale azambe awuti kisanto na tonga lelo kozala ilongo na biso betela Yesu maboko makasi. Pastor Freddy Zambia pambola yo oza makasi to wuti kuna dojo oyo lo to silisi lobi eza kisomo. Nandimite kia kozala wadengi alobi papa na ifse to uti kokoma sikoyo obi na jansa kozala tongo na matin prophétique vanda Zambia pambola yo. Alléluia. Amen. Alléluia. Tango nyonso ke na kisanto église na biso ezakuna. Amen. So na lingi na ifsa yo ke zala fidèle au poste abakwa alobi je m'entendrai na kozela jusqu'à ce que elakaya zambe ekokokisama na vie na ngai ya yo pe ko rate yote parce que soki Zambia lobi yeba ke maloba na ye elata kanzoto ekoya kanasete. Alléluia. Juge chapitre 9. Tanga ponanga à partir verset 8 si je me trompe pas. Juge chapitre 9 à partir du verset 8. Les arbres allèrent pour rendre un roi sur eux. Merci. Et ils dirent à l'olivier, règne sur nous. Verset 9.
Et l'olivier leur dit, laisserai-je ma graisse par lesquelles on honore par moi Dieu et les hommes, et irai-je m'agiter pour les arbres? Alléluia. C'est-à-dire, ba nzete ba arbre natangi ango na kisangutu lobi ba arbre ba sangani bazalaki en réunion conférence des arbres. Yo kanisi ke bino nde bosangana ka kusala ka conférence na banzete be bazala ka ba conférence balobaka yo yo kite bazoluka nani akozala mokozi nana kozala chef na bango na banzi lingala tanga yango bien ekusunga biso lingala tanga po ba arbre oyo ba français mususu eleki makasi pona biso okay lingala loba moko verset 8 mokolo moko banzete ekenda kutana oyo kyango nani ayebi nzete awa ato yebi arbre te oyebi nzete mokolo moko ba banzete basali nini mokolo moko banzete ekendaki kokutana esika moko pona kopona mokonzi na yango pona kosala nini kopona mokonzi na yango zoka ne ba arbre bakutanaka est-ce que ba arbre asala ka conférence mokolo na mone loko ebalukinga ebalusinga moto na yebiti na nini maintenant Yesu atelemi un jour azolobela figuier zoka nde bango pe balobaka amen ebayokaka amen bazana matoi lolenge ya bango so sanza oyo ekoyoka yo amen azana matoi avant elobela yo lobela yo continue mokolo moko banzete ekendeki kokutana esika moko pona kopona mokonzi na yango oui yango nyonso elobi na nzete ya olive zala mokonzi na biso oui kasi nzete ya olive ezongisi mosala na ngai ezali kobimisa mafuta oyo basalelaka pona kokomisa banzambe pe batu pona kokumisa banzambe pe batu pona kokumisa zambe pe batu mosala na ngai wana olive mafuta nasepelisa zambe nasepelisa batu ayebi mosala na ye bazoloba bolingi natika mosala na ngai wana pena ya kominyokola na kotambwisa banzete bongo banzete elobi na nzete ya figi yo zala mokonzi na biso nzete ya figi azongisi mosala na ngai ezali kobimisa bambuma ya sukali pe ya elengi bolingi natika mosala na ngai wana na ya kominyokola pona kotambwisa banzete pona zala mokonzi na bino leader alléluia amen so, qu'est-ce que na eloko nini nazobimisa awa banzete balobaka e bayokaka entre bango c'est-à-dire zambe apesi bango matoi lolenge na bango soki otangi version anglaise bato anglophone bazawa bible na tango Yesu alakaki nzete ya figuier alakaki yango mabe la Bible dit avant Yesu abimisa malobwa alobi akomi kuna atali soki nzete ya figuier wana ezana mbuma ezangi mbuma alobi a répondre anglais version anglais alobi yango Yesu a répondre nzete ya figuier c'est-à-dire nzete wana et communiquer qui est message songolo ye a répondre à celui qui a lobby soki bongo a partir ya lelo mutute akolia mbo ezete e kaoki ayoki avozo so azana matoi na ye yako yoka Yesu alobeli soki ayoki c'est-à-dire denge Yesu alobi musala oyo ye asalaki biso pe tokozala nini alléluia. Ça dit biso peto koko lobela pas onzete mais to koko lobela sanza yango na ye ko lobela sanza oyo na tina na yo na tongo lelo amen na lobi maloba ya tongo oyo ezo lata nzoto na vi na yo amen na lobi ezo lata nzoto na vi na yo amen na kombo na Yesu Masia amen na mukuse eloko yoso ezana matoi na bango yako yoka yango pesi mbua kombo tango abotama komuna babenga bango mbwa généralement même mutu na mutu akomi kopesa mbwa kombo ato opesi bingo mars opesi dogi kombo opesi wana tango bozo benga ye mutu nyonso na famille bazo benga ye azo tosa alléluia losambo na ngai sanza oyo ya juillet ezo tosa kombo wana na vi na yo soki ondimi beta caché ya main ya nzoto munene amen
Maintenant, tu as une parole prophétique à Sanzoy. Actes des apôtres. Actes des apôtres. Alléluia. Actes des apôtres. Mashubarana mayekede. Aramashekeri babosata. Chapitre 2, à partir du verset 1. Actes des apôtres, chapitre 2, verset 1er. Oui. Et comme le jour de la Pentecôte s'accomplissait, ils étaient tous ensemble dans un même lieu. Bazo salanini les jours de Pentecôte wana na place basalaki ensemble. Basala bazo salanini. Verset 2. Et il se fit tout à coup du ciel un son, comme d'un souffle violent et impétueux. Alléluia. Et il remplit toute la maison où ils étaient assis. 3. Et il leur apparut dans les langues divisées comme de feu. Et elles s'est posèrent sur chacun d'eux. 4. Et ils furent tous remplis de l'Esprit Saint et commencèrent à parler d'autres langues selon que l'Esprit leur donnait de s'énoncer. Alléluia. Amen. La Bible dit, et comme les jours de la Pentecôte s'accomplissaient, ils étaient tous ensemble dans un même lieu. Tango, le premier matin, il y a Sanza, il y a Julie et Betaki, Bisope, Toza Awa, tous hein? La Bible dit, et il se fit tout à coup du ciel. Il se fit tout à coup du ciel. Zambe alobina yepsayo. Na sanzo yo. Oko vivre mapamboli ya tout à coup. Oko vivre bénédiction ya tout à coup. Makambo événement ya tout à coup ezo salema na vie na yo. Makambo ya poisa ezo salema na vie na yo. Parce que ton routine na sanza ya visitation mystérieuse. Sanza ya Julie. Oko vivre lokomoko tout à coup. Statut na yo échangé tout à coup. Okumbizami tout à coup. Obikisami tout à coup. Élévation tout à coup. Na kombo na Yesu. Mutumoko aganga tout à coup. Tout à coup. C'est-à-dire eko surprendre yo na poisa. Na yeko sakola likolo na yo. Makambo moko ya poisa ezo salema na vie na yo. Eloko moko ya poisa ezo salema na vie na yo. Oh yes, ozo attendez nangote mais ezo salema. Na déclarer sanza na yo ya Julie. Eza sanza ya tout à coup. Bango pe basangani kaka boye tout à coup makambo esalami. E wuti likolo esalami. Ya yo ezo wuta likolo aussi. Ya yo ezo wuta musika. Ya yo ezo wuta wapi. Ezo wuta partout. Na kombo na Yesu. Ils étaient tous ensemble. Et tout à coup. Tout à coup. Na déclaré. To latisi sanza ya Julie. Molimo ya tout à coup. Na lobi tout à coup. Na kombo na Yesu. Ofandi boye balamoko mapamboli financier oyo kanisite. Eyeli yo. Tout à coup. Eloko ya poisa ezo salema. Eko pesa yo souri. Na kombo na Yesu. Oza awa tout à coup statut na yo ezo changer. Bayebi en tant que célibataire bakoyoka okomi marié. Na baninga bazo kamwe salami ngonga nini. Bokutana ki ngonga nini. Bopala ki ndo kwa nini. Tozo yeba te. Na lobi élévation ya tout à coup ezo salema na vie na yo. Na kombo na Yesu. Mutumoka ganga tout à coup. Na lobi kanga tout à coup. Banda ko prophétiser yango na vie na yo ce matin. Banda ko prophétiser Jean Mafuta. Banda ko prophétiser Masopa ya na maya. E kalabashande kele boss. Yes, iso poria la maya. Tout à coup, ma shekede, ma shakada, ba tegelia, o sapade. Tout à coup, ma sekedika batuza. Tout à coup, hekelebo, hekalaba, esoponde yengede gudabayande. Tout à coup, ashabadaya tegedege.
Ma fils de prophète, approchez-vous. Ma shabada yabada. Yatabaya tegere boko sombrodia. Na pamboli service oyo ya tongarero. Na pamboli service oyo ya mafuta. Na déclaré ekanga na via chacun. Yes, tout à coup. Ma baya tegere bo. Eraba baraba kosoto boria laba. Tout à coup. Tout à coup. Tout à coup. Eros. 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 Eros, mande kelebo sombro dia mashara. Eko, eko, tutako, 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 mashigede, tutako, mashigadabaya, tutako, ande kele, tutako, ezo salem, tutako, ezo salem, tutako, ayategerege, irabashande, tutako. Ekalabayatege ezo salema totako abasakata baya eroboko soporia laba denge bazol lekisa ipakulami na déclarer na nzela ya ipakulami oyo to selemba loba ya tongo alelo ela tanzoto na vina yo tutaku ezo salema na vina yo na kombo na Yesu bandako prophétiser denge ipakulami ezoleka allons-y yishabadagaya mafuta ya tonga lelo epambolami. Service oyo epambolami. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Eso soprodia. Asa sabaraba. Agaraba kosondo. Esa sabadagaya. Aye katubas kalaba. Eso soprodia. Ega tubas kalaba. Esa soprodia la mayatege. Tout à coup. Esos. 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 Ayanemete. Ega tubas kalaba. Asa suba kayanama. Ande kelebo kosontobo ezuza parana maya ayataga bakayande mekoso bonde kila makuraba sando eso pata tabayate tutaku ekalabayata makambo ya poisa ero shobodobodobo urama shande kelebo na lobi tutaku ezo salema na vina yo na kombo na Yesu ekaparagata gabaya erabasonto bokoshika parala tutaku yes Shabaraga yetegere. Shabaraga yetegele bobon torobo. Erobo shabada. Erobo shabada. Mande kele boko sonto pori yalaba. Ande kele boko sonto poro boko shiande. Meruza payekeri ya baba. Tutaku. Yes. Eshobori yalaba yataga. Ande. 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 Mando soprodia. Mande soprodia. Mande soprodia. Tutaku. Yes. Shabarata gayata baya. Na kombo na Yesu. Na ningi na tunayo. Bona pesa yo ba reference dengue services okay. Bakundi prophète Élisée. Bayena ebembe yasika. Bango baye kokunda. N'est-ce pas? Bakanisi yango teke to kobwaka ye. Bayete na intention ya kobwaka ebembe wana na tombo ya Élisée. Est-ce que bakanisi yango? Ezaki na projet na bango? Ezaki na makanisi na bango? Mais tango bayoki bruit na précipitation basali nini? Est-ce que bango basatande ke ebembe kose kwa ekobana kolanda bango ezokima? Mais tout à coup bango bazokima bazokende batala sibaboye ebembe oyo mutu akubi baye kobwaka babwaki na présentation na tombo ya Élisée yepe azolanda bango teke mbembe et tout mikwa ya prophète tout à aslamuki kaka boye eloko yoso ekufa na vina yo o ezotunza mutema na yo tout à coup ezolamuka ezosekwa na kombo na Yesu tout à coup na poisa na nini na sambeliza menanga ko accompli makambo wana na vina yo na sanza oyo na poisa okomona mapambo liye na poisa statut échangé na poisa musala ezoluka yo bazo penga yo yako banda musala na poisa mobali akobala yo na kombo na Yesu tout à
tout à et salamina poisse et salamina nini na poisse tout à coup tondisa zungu na mai batondisi kende au service ba servi tout à coup bayoka mutu mokonzi ya fête bosala kaboye ndenge c'est-à-dire un trait tondisa servi natango bakutena munoko eloko bango batondisi na zungu eza yango te mokonzi ya gute na munoko naye olea lobake boye kopesa biso mai biso il faut nakangabi nakangisa bino nakangisa bokende ya kasho au contraire lobi bobombi vino ya kitoko koleka bozo pesa biso sikoyo na suka ezalaka te c'est-à-dire entre servi na goûter tout à coup mutu moko aganga tout à coup ekozala partage na yo na sanza oyo zambe atininga na yebisa yo ekozala partage na yo na sanza oyo ipakolami wana eza elembo likolo na yo eza marque ya tout à coup likolo na yo bisika nyonso ozokende okovivre makambo événement ya tout à coup mapamboli ya tout à coup na kombo na Yesu na kombo na Yesu mutu moko aganga tout à coup loba lisusu tout à coup loba makasi tout à coup denge ozokende na tongo lelo na activer ipakolami onction ya tout à coup na vie na yo élévation ya tout à coup raconte munene ya tout à coup na kombo na Yesu ngoluwa na ebanda ko manifester na vie na yo maloba oyo elata sanza na yo ya julie elata nzoto na kombo na Yesu na poisa omona ke makambo ebaluki positivement au nom de Jésus, au nom de Jésus maloba elataka nzoto obosana ngote nzete na yo eloko nini ozana ngo na maboko nzete azana makanisi moko te qu'est-ce qui va se passer poser une question pamba eloko nini alobi nzete balobi lisusu bwaka abwaki balobi tango abwaki bala moko loba tout à coup na misu na ye nzete na ye ebaluke komi nyoka balobi zonga simba ngo na luketo na mukila asimba ngo na mukila bala moko zongi lisusu nzete c'est-à-dire makambo moko ekomeli Moïse bobemi yango tout à coup na lobi boye denge maloba ese bimi ekozala partage na yo na sanzo oyo bongo wana ozoluka kokokisa tout à coup okoreni yango soki ondimi beta kashe ya main ya nzoto munene na libere bino na se ya maloba oyo denge ozokende makambo ya tout à coup ezala partage na yo des événements ya tout à coup ezala partage na yo de bénédiction ya tout à coup ezala partage na yo na kombo na Yesu ngolu ya Zambe ekende longo na yo na sanzo yo kende zonga na batémoignage nalobi kende zonga na batémoignage nalobi kende zonga na batémoignage au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci mon Dieu mon roi na kombo na Yesu Masia tosambeli amen.